de boka nga biro kwana bana RDC bana Congo na sepeli na sola na bino lelo pona ko sa bino ke moment o ezali moment moko déterminant pona mboka lelo boko landa o babengi o annonce des résultats provisoires ezali comédie ya chilombo toza kunate to kondima pe yango te nazalaki na exil mais bo bangate lelo nazana kati ya Congo na ye pona kobunda pona lopoto balobaka ete seule la lutte libère kokanisaka te ke américain nde akoya kolibere biso biso moko nde tokoki kose libere bo teleme bo bangate félicitations longonya monene penza na bato ya Ikela na bato ya Bunya na bato ya Katanga esika batindeli bino ba escadron de la mort bo bangate nazad ya na Congo toye na alliance toza na lutte Nazakoya, ezako telema isika nazalite, tozako kende na Kishasa. Toko telemi, tozo kende ko telemela, ko longwa chilombo. Ayebinga bien chilombo. Koyebinga malamu. Yeba kozali sou président de la République te. Na yebi isika utaki, ozali aventurier. Ozali frappeur. Ozali voleur. Ba yembeli yango Congo mobimba. Ozali détourneur. Noza surtout tribaliste. Okanise ke Congo ezali tribu na yo. Owane suki to telemi Congo mobimbezo telema esi telemisima na biso mpona tozoya kotelemisa yo mpe kobenga na yo. Je vous remercie.